chaîne moko aime la grâce aime la grâce aime la grâce TV aime la grâce TV. Voilà. S'abonnez-vous, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Awande masolo awande bana poto bazo pesela awande nyonso ezali. Bino batu bola nanga na minute oyo na chaîne na biso ya kitoko bino bomo ande ba bimisinga elengi na chaîne na biso aime la grâce TV chaîne moko kitoko ya makambo bien po bomona ka makambo boye bomona ba Samantha Mushi bomona ba kingani chaîne moso ezate chaîne moko kaka chaîne aime la grâce TV. Na évité dans le bas mais ça on ndenge masalanga donc ça oza katinanga donc l'homme donne ce qu'on a donc mutako pesaka wazana ngo donc ngala ko pesaka onazana ngo onazana ngo eza obato yoka wa donc nazana loko ngala ko misala te to na ko misala donc eza onazali donc nazaka toujours bras droit yé mon place ça vient à wana du gouvernement donc les chefs du gouvernement yewana partout Zara donc frère Mena ça juste manager donc frère Mena a manager yom dans ça qui pont entre frère Moïse na producteur Zembo eza yo bengi frère par exemple frère Moïse Matuta obengi ayemba vision nzembo dépend na yo yo ndem tozana ndako na yo bengi Moïse Matuta akota na ndako mais so ndako eza propre so pe salité za yo donc yo mo avo benga motu na ndako na yo eza na propre eza la bien là au sali texte na yo bien au zulango temps penzo zupena temps oui ba ke ko se baser ka te ke le roi na yemba avec un grand nzembo non as anzambete ke ayemba na nzembo bongi aina nzembo gangi non TV ndega na ntolo ba TV zimbo zelo te za ba TV za ba chaîne commerciale so okena yo sengi ke nazana pusana leka ba ko valiete ba taleke roleka ba pesi jour ke roleka jour tel leki na yo o pesi ba élément ba ko senga yo e bazana ba biloko ko senga ke pesa boye so ko kisi ba biloko na ba leki na yo TV za zelo te. Dans un groupe depuis 2015, fin 2014, dans un groupe se comporte très bien. Bande Corona, tout en basali. Nini susu. Non, kadam. Oh, yo po bangi. Et ça le dame doit passer. Non, parce que Nathalie mission mo boye. Yande ko mo na yo ka ki mo passer. Émission na yoka qui passe kuna malili mais les émissions natala qui dans la nagi. Oh gloire à Dieu. Ah yeah. Mais le bana. Na kanisa yo pe ba inspiration de uta na ba côté wana. Te ngate pizza. Mais to yoka bango. Mais na za tante na s'inspirer na yi. Na tante parce que sous inspiration na bango za diabolique. Shalom, peuple de Dieu à travers le monde, partout où vous êtes connectés sur notre chaîne Aime la Grâce TV. Aime la Grâce TV, la chaîne de Linga Abino Mingi. N'a vu que dans les commentaires, n'a vu nos abonnements, n'a vu nos j'aime, ok, partage, n'a vu nos. Et ça, là, biso toujours, tout ça, il a vu mon salaire qui toque au Bosengaka. Donc, n'a lisungi à mon patrocinador officiel, il y a la chaîne Aime la Grâce TV. Zé Hazard, il y a Poma. Le cœur de sa femme, le maître boss, les mannequins de la ville. Mikolo H Obenga et donc babi à part Nzambe Jésus, toujours Abraham à côté, Jacob, Josué, tout le monde fait des hasards ya ba pour malaka ta ba liste on a pas monté à malamu babi veut dire eleki moi et belé. Alors il y a tout ça sur ba force moi belé na moni pe les tontons fabuleux, Nangambo, babi le tonton fabuleux, Blaise Kasangana, alinga moi qui voit à moi trop donc bien stylé, moi la taille peut bien, merci beaucoup na appui na yo. Donc tous les reconnaissants na bino sa soutenir abiso de partout au besoin. Alors le long na zanga mon côté ndeka bomé ça na comment na ngaso na vendre na plateau dans na zala mingi nga monter faut kana zala accompagner na moto. Donc le long na accompagner na mosa na Nzambe munene ya Angola awa babengi na kombo ya le frère Rodriguez Babi c'est le frère mokoka o ya Kenda France à Kimati azonga pene équipe complet au bana Nzambe bandima rapport ils ont belé na bisabino na Angola ba obeta musique so ba betseka tour ataka na Turquie
azonga te donc on veut dire aokima mais le frère Babi azonga maintenant équipe nae au complet na madame pe longo au complet alors yende to bengesi na plateau na biso pour na commencer malobati akapo asimbela biso image kitoko na aime la grâce TV concept nation pour to sur notre invité spécial. Bravo, tous a déjà invité na biso. Shalom frère Rodriguez. Shalom maman, merveille. Bonne santé. Oui, ça va par la grâce de Dieu, ça va. Pas moi santé au monde mais nalingi on peut ça quand même déjà shalom na ba fidèle abonné nyonso ya aime la grâce TV place nyonso ba kozali ba pa Orlando na émission lelo moi lilo ba moko ya sukali ya malamu okopambolela bana nzambe. En tout cas, peuple de Dieu partout bozolanda MTV. Aime la grâce TV, Nzamba pambola bitso. Na bi que partout bozolanda aime la grâce TV, boza dia ko pambola manatonga lelo na bi que na bino sango malamu ya tonga lelo. Amen. Mais nyonso ça va? Oui, ça va. Ça qui dit là. Oui, ça va. Ça qui dit là parce que ça combo surnom mingi obanga ko bengo na kati Angola. Mawatro. Ya mwana penza. Mais vraiment, depuis que ça qui dit là ils album mon ça pe na ba impact nango. Oui. Mais to koko kana no morceau ya ça qui dit là na no poto ko tamato démarrer ma so na biso très bien là. Sakidila nzambi ami wavanga mwenyo sakidila nzambi ami. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, donc moi je vais bien ça en 4 mois. Mais frère Babi ba yebisa biso ngongo no ezala kozika ou bien ezala nango bongo na oyemba kando comme ça ngo kozika bongo. Ah bon, na évité dans le bas mais ça on ndenza masalanga donc ça oza katinanga. Donc l'homme donne ce qu'on a. Donc ndako pesaka wazana ngo donc ngala ko pesaka onazana ngo donc onazana ngo eza obato yoka wa donc nazana loko ngala ko misala te to ko misala donc eza onazali. Ngala. Donc ngo na kozika mamuke. Donc na évité eza onazali gak. En tout cas. Merci beaucoup frère Rodriguez. Alors en 2-3 mots, Nabike c'est pour toute la première fois surtout na chaîne Aime la grâce to Yambio voilà. Alors bateau bakolando lelo, nin bako retenir na frère Babi Rodriguez. En tout cas, frère Rodrigue Babi, un musicien chrétien adorateur de Tolobaka, il y a Angola, tout ça musala nzambe na Angola, tout évolué na Angola. Donc c'est un peu na église na bino apparemment poteaka. Oui, l'église na biso na zamotei pana biso na théâtre. Et ça na frère moko a tikele biso moi devoir à domicile mon boy abi maman nanga merveille na mona ko oyambaka bayembe belé na plateau na yo mais kako ça il a biso exercice moko dans le quoi devoir à domicile mon boy. Il y a chaque invité sokaye a me copier ça biso verset biblique moko po limbolango parce que ba pagano bazai belé la mamba nzambo moni bayemba na bango ka po bayemba mais oh ba sala ba ebité puis bible batanga te. Est-ce que frère Babi Rodriguez a ko sunga biso ya ko tangela biso moi juste verset biblique préféré no olingaka olimbole libiso ngo tant que papa Moussa Nanzambe verset biblique clé pour tout le monde le message on a coupé ça le monde na bato basambela na basambela raté et ça Jean 3:16 parce que ça biso car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Donc c'est ça la bonne nouvelle au Yesu et la biso. C'est toyamba Yesu Christ le kola mo kondipe mo biksi na biso nde biso tozi bo maseko. C'est très important wana nzamba bengi motinyoso à la conviction. Ce qui est important, c'est ça. C'est ça. Okay. Merci beaucoup, frère Rodrigue. Donc, pour comprendre quand même, il y a Bettina Jean 3:16. Quand on retale, est-ce qu'on devoir domicile à Baninga, monsieur Tamba, on doit plateau, ce qui est alors, par rapport à l'activité, pour nous, mes collègues longuineuses, tellement belé na ba affiche, activité nini oyo clé, aux anango apparemment na moi oyo. Activité clé na mois de février, où nous clôturé le 28, où nous avons une activité on a palanca, mais nous avons une grande activité, grand événement, le 14 mars na Epic Sana, na Mutamba, donc juste na Université méthodiste Tozawana, et ça le 14 à partir il y a 18h45, donc 18h45
activité bandi donc les en direct à partir na radio Kairos les 98.4 FM donc activité wana ndeza majeure na minute yo makanisi biso nyonso eza focalisé na activité wana non na organiser yango bato organiser ça bato ya radio OK on batte yo comme étant invité phare na bango oui eza le 14 mars 14 mars na 18h45 mais faut dire que relation nini boza nango na le évangéliste Moïse Matuta. Évangéliste Moïse Matuta, donc pour moi c'est un père, c'est un grand frère, donc c'est un coach pour le moment, donc nous avons une très bonne relation, nous travaillons donc soit on a Luanda, nous travaillons ensemble, quand album tout ça la mikolo, album où relève-toi, et ça na ba biloko biso to intervenir, donc ça na 9 titres auto betina a en Angola. Donc on attend ça ça na confinement, nous avons un temps pendant au sala musala na ye. Mais tout le monde Aucho Kendeki, à Kendaki, mais apparemment dans groupe naie et puis dans la organisation naie, celle qui a sorti officiel l'album naie. Tout mon frère Rodrigue Babi au Azalaka. Pour biso a en Angola to benga go bras droit. C'est pas pour enlever la tourner relation avec Moïse Matuta actuellement parce que to bium to Azalaka bras droit il y a le frère Moïse Matuta. Mais actuellement to mon frère Rodrigue Azali sous-souté apparemment notre frère Menane m'a remplacé place naio. Mais quand pour faire comprendre qu'est-ce qui ne va pas? Non, donc Nazara toujours bras droit. Il y a mon place à Savenga, du gouvernement. Donc les chefs du gouvernement, il y a partout Zara. Donc frère Mena juste manager. Donc frère Mena a manager, il y a dans ça qui pont entre frère Moïse et producteur. Donc ça juste la relation dans Bango est bon. Pont, il y a un producteur, c'est tout. Et ce qu'il y a mais Ngala Moïse Matuta, c'est un grand frère, toi on a quatre belé. Et belé, tu as pichou, donc on a quatre belé. Mais un frère Menaza, on a comme pont, médiateur entre producteurs, na Moïse Matuta. Même si on a Kinshasa, le roi producteur, c'est Awa. Et c'est un frère Mena a dévancé à Kende pour le roi en tant que manager, il faut le bel la place, il y a producteur, donc tant que porte-parole, il y a producteur. Parce que producteur, c'est une attente qu'il y a OK, voilà, ça pour la moussala. Il y a un producteur comme porte-parole. Et ce quel cas, bon, et ça là que peut nous dire pas c'était pour au moins que le frère Mena Bozani à la Luanda et c'est là qui yonde au sala moussala na Hollande et papa na biso Moïse Matuta tina Kinshasa wa accompagné na ba sortie officielle à ça là qui mais tout le monde c'était le frère Mena qui accompagné et ça là que d'autres pas moi pas si moi témoin dino no mon boité aux appels mutu. Non, pas pourquoi. Ce frère Mena va y a que sur ba coaching mais bela zo pananga. Ah OK. Faut y a tu c'est qu'il faut célébrer pour nyonso que le bakuna nga faut président ben arrêter mais nazo ya bo solana ye boye bo sala na ye boye amema boye donc ti ko kene programme na ko kene na ko so ngafu na ye bango biso to délégué kende donc ya kende le roi biso ya awa à partir de Kinshasa. Mais Azaïne là on mi quitte ça tu vois peut-être ba coaching. Non, c'est un bon frère donc un bon frère souple la musala et puis il a fait un bon boulot donc en tout cas coup de chapeau à Sali Musala qui toko makasi donc musala pena positif. Coup de chapeau. Positif. Ça m'en a les panzani coup de chapeau. Mais je te dis to yamba ki ayo ba ka frère Rodriguez avec wana hier féliciter que mingi na mamambongo abi mamambongo ma coaching ezaki bien na mamambongo. Que signons ce nom dépendre ndenge ndolo bagé ba no bisanga ke bo pesa autant. Bo sala ye boye. Position nous ko kende na ye, ya no dépend na biso awa. Donc tout il dépendait de tout. Donc ya awa. Oui. OK, gloire à Dieu, mais ça lui passe pour tout le monde peut faire maintenant ça lui featuring na papa Moïse Matuta mais yo va ne bâton révélé ou ça ne featuring te pour et ça biso peut passer biso peut toi fan na yo et toi ba fan ya papa Moïse Matuta mais est-ce que ça lui passe bozala plus pourquoi pas au sein d'un featuring et surtout dans l'album au Bissonnest aux Zéla et ça qui dit là. Non, on a une featuring. Azali. C'est pour bomber la bisso. Oh, Azali, mais tu bombes rango. Pourquoi? Na bombe rango makasi Azali. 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 Yo bomber la bisso pas la bisso. Azali. Azali, ça nze monto yemba portugais. Na ye ya sane vocal lingala mais Azali. Ezali. Ils sont quand na sakidi là. Non, on est surprise. Single 4. Ezara surprise et marana sakidi là. Mais bon bah yebisi biso pe ba featuring mingi papa na biso
Moïse Matuta sali na bana msusu pe mais ezala makito te bimi bien te to lo belango parce que ba te belé pe ba sali ba réclamation tout monde na ba YouTube ba fit belé surtout asala ki pe awa na notre frère adorateur Blanche voilà adorateur Blanche asala qui n'est pas featuring même nzembo ngo ba to ba sepe na bango na ngote les frères pe j'avais vu un frère on a qui pose à 2-3 frères botolanda qui pe na ba monde à YouTube mais apparemment ba fit ngo ezaki na ngo échoué donc voit peut-être kaka ya papa na biso sala ki kitoko mais na ba contenu nzembo ezaki terre à terre un peu là bon nzembo eza yo bengi frère par exemple frère Moïse Matuta obengi ayemba vision nzembo dépend na yo yo ndem tozali tindaku na yo bengi Moïse Matuta akota na ndaku mais so ndaku za propre so pe salité za yetu donc yo mo avo benga motu na ndaku na yo eza na propre eza la bien là au sali texte na yo bien ozuli ngo temps penzo zu pena temps oyeba ke ko se baser ka te ke lokwa na oyemba avec un grand nzembo non nzembo za na yo moko kati na yo za na vie obongisi déjà pesa batu quelque chose parce que yo moko e bandano pa na yo alors so nzembo likolo lokwa na oyemba na Moïse Matuta c'est un grand donc wana eza na ya kitoko alors nzembo avo yemba ni dans un grand bongisa texte na yo bien ko confier ka te ke ya za grand yo cha mungongo ko cha ba grâce na non yo moko kolo nzembo ndio concevoir nzembo na yo il faut za na bien ezana no bien simo yembisi ndeko za mabete azanza mbete ke ayemba na nzembo bongi aina nzembo gangi non mais ezala pe quand même tant que grand na ki titre ba ebelio na makambo oyo zana ngotongo ko type oyoki texte mais d'autres pas so moni efalia okoto ko bongisa po pesa ka bien po kombo na yo c'est l'image net na ba fito ya sali biso to mona en réalité ba frère wana te mais tozo mona papa na biso Moïse oyo ya yebani na oyo ya zali biso total siko ba nzembo na par rapport ya titre ya zana bon ye akoya ayina nzembo aza na place ko corriger mais nzembo déjà message bani bandeli bon ah ça peut-être après ce idée mais il y a déjà au PCP idée sur alinga ndenga concevoir le on a habité donc mais ouais notre frère il y a adorateur Blanche Talakian non il y a adorateur Blanche Talakian oui par rapport ya yo monaki onde non mais nzembo za bien nzembo za bien nzembo za bien maman ah papa on dirait que boya no kaka ko to yebi yo babi le frère oyo aza motema malamu aza na mikiti salo kwa frère oyo tala na mutakenda France angole tindia ke ko sa ba tourner na kati Europe mais akimite azongi bien donc ye abate na relation voir même ya gouvernement angolais azongi na kimi na ete je crois frère boy bon loke mabe boja ina de non banzemo nyonso yembeza bien ayuto yembana ndeko trésor na Kinshasa trésor ça très bien makalo ça bien ça très bien donc na yo na bi biloko to pesa nzambe za ramuki to yeba mezi o to pesa nzambe donc na yeba par exemple na opia nzambe $50 na opia nzambe $100 mais on nzambe ozong sila to yeba te donc ba yembi bien ça très bien azolo ba bi alobi ba expliquer bien alobi Jacob Nezaou ba wela mapango te e ba wela ka maloba tata donc ba mi ba wela mapango te alobi apesi Noé plan asala bateau mais apesi c'était apesi libayate donc ba maloba ça bien ba yembi très bien ils très bien gloire à Dieu alors texte c'est bien mais ngana olingana no lokola to yambio moyembi na kati ya plateau na biso to kozala pe wana te poto lubaluba moi mingi mais bato ba découvrir surtout talent na yo on aime la grâce to linga mingi batala moi s'exprimer donc on a big frère au dégâts au bon exception nzembo nini lelo po lier sa biso en premier lieu nzembo na bongisi eza without you eza en anglais parce que nga vision na ngeza mingi kaka na communauté na biso te donc vision na ngeza ke soki nzamba salinga grâce na yemba atana ki arabe na yemba so pene inspiration ye na luka ba arabe na luki nzembo na communauté lingala na kiba ba arabe traduire donc na moi un peu pour na lingala na toucher un peu batutu olinga moi ki world de moi trop là donc na lingala pinana simba moi batutu ba pesa message titre nzembo na nga without you lingo la sans toi donc kozanga yo sans toi sans Jésus on peut rien faire merci beaucoup OK Jesus my life without you I can't do anything oh my God you are my love I can't do anything oh my God you are my lover my God without you
Without you, I can't do anything. Do di di da na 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 do. We are away. Do di di da na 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 bo. Do di di da na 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 do. Yeah, yeah. Do di di da na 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 bo. No, no. Jesus, my life without you, I can't do anything. I can't do anything. Oh my God, you are my lover. I can't do anything. Oh my God, you are my lover. My God. Without you, without you, without you, I can't do anything. Without you, yeah. Without you, without you, without you, I can't do anything. Without you, yeah. Without you, Papa, without you, I can't do anything. you loving me too much, oh. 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 Oh my God, you loving me too much, oh. Without you, without you, without you, I can't do anything. Without you, yeah. Without you, Father. Without you, Father. I can't do anything. Without you, yeah. Without you, without you, Father. I can't do anything. Jesus, my life without you, I can't do anything. I can't do anything. Oh my God, you are my lover, my God. Merci. Merci beaucoup de retour sur notre plateau. J'espère que vous sentez la frisson à la yoki. Moke, est-ce que vous avez frisson à la yoki dans Nzembo? Bon, Rodriguez. Oui, maman. Ah, vraiment, Liboso na nos félicitations. Merci. Bravo, vraiment, na Moussa Kitoko. On a vu que Nzembo oyo e opambo la ba na Nzambe. Mais Nzembo inspiration nango ezwil e wutelio wapi po obimisi bablo moi Kitoko makasi. Bon, inspiration ça que tolingai total sabato que il y a des gens bazo confier na ba matériel, a confier pour kenda rapoto, a confier pour zana mbongo, a confier pour zana talent. Dans un talent, il a tout, donc confier pour na nyoso zana ngo. Alors OK, nyoso zana ngo vanité eza pamba. Donc sans Jésus eza pamba. Sans Jésus eza pamba, sans Jésus quelque soit ba talent na yo, quelque soit mbongo zana ngo mais on sale le côté. Avec tes talents, mais on sale le côté. Mais avec Jésus na talent na yo, tu peux faire quelque chose. Nzembo ya mso ebimeli yo tetango uti France omonike na tamboli na ba poto ba frère bande ko kanzake so na keba nini zimwara na okima me na zongi te Nzambe ka razwa lokuma po France yana mwelo te. Non. Nzembo eza pona bongo te. Nzembo eza ka inspiration ye. Et eza na rien à voir na kipoto, eza na rien à voir na makambo na zana donc. Peut-être eza ibi makambo ke kutana ona poto ndo okendaki tango ye inspiration peut baki sami. Bon, ça bien parce que ne pas inspirer dans la forme oui, oui. Non, quand on a là vraiment vous avez raison parce qu'il y a beaucoup de gens quand ça raquette poto de vieux suki. Non, poto za sukate. Il y a des gens na poto vont souffrir, il y a des gens balala na balabala. Alors na balabala on souffrir donc ils ont ngo ninité, ils ont na bato na poto malala na balabala. Hôtel bina muto oh faut mais ti sambizanga mais on ça nya za na poto. Poto donc poto za ngo sukate. Suka ezate donc nyonso ezaka ke Nzambe ni mokonzi. Nzambe mokonzi. Ouais. Mais Frère Rodriguez, ezana lo mombo oyo
tolingi kotuna yo mingi parce que tomoni yo nde moto okendaka plus na bazimbo osala balive mingi na baTPA na babilo mwa bongo mais bafrère ebele bakomi koenvie mingi soki ake zimbo akebeta na TPA et puis akomi ko minimiser ba frère mosusu mosusu na ba matina podium ya Palanque activité na ba matina ba podium ya TV Zimbo te pona yo contexte no kolo bango ndene non TV Zimbo ezele rotin ezaka TV ne to sala mission eza TV comme tous les TV donc na éviter ko changer mutu bon na éviter pour ce que ça que na TV Zimbo que TV Zimbo ko minimiser baninga c'est que place au que les places eza meilleur que wana waninga tabaninga donc ezala ngo le côté TV Zimbo le côté donc conseil zara que zala yo tikala ozali OK ne Zimbo que ne Zimbo te oza yo parce que le but est yom toke na TV Zimbo o leki ozana ghetto na no salete le côté peut-être na talent ou bien na grâce et il y a des gens azana ghetto mazana grâce makasi mais yo que TV zara ga opportunité TV zala ngo opportunité donc et le but est que le rôle leki na TV leki ozana na ghetto ou bien à salle na le côté non parce que Nalanda qui une fois un frère bon a comprenait qu'il était kenga na yoka kena mamba bande koloba donc à lundi na téléphone na Facebook ba publier un frère qui était déjà dans Katia plateau ya TV Zimbo ça live ba tindé les photos na nga Facebook atali nga inzamba lola nga ipesa occasion ona mata isiko bongo ba oyo wana ba za sima nga na niveau na onyata bango na ofina bango alors ce biso réflexion na biso pe tamboli lokola to yambi frère Rodriguez oye akenda mingi ko livrer ba live wana alors pensez na biso y ramener tout nos peut-être question wana par rapport ya sensation wana ou ya contexte complexe wana surtout ya bande ko na biso ndenge nini oyo poko yiko digérer yango non TV ndenge na ntolo ba TV Zimbo zelo te za ba TV za ba chaîne commerciale so okena yo sengi ke nazana pusana leka ba ko valiete ba taleke roleka ba pesi jour ke roleka jour tel leki na yo o pesi ba élément ba ko senga yo e bazana ba bilo ko senga ke pesa boye so ko kisi ba bilo na mo leki na yo TV za zelo te ezate ke nde ba TV Zimbo kuna so leki ba ko mayo o beso ko leki tant so kita mama o teki ba album non il y a beaucoup de gens dans un album parce que ngala na bimisité na zo minimiser pété il y a beaucoup de gens ba sali album mais donc ba teki pe déjà ba l'équipe kuna mais impact ezate donc ça on que pour l'équipe na TV impact non TV za on ezali kamunde ke nzamba accompagner musala afula musala pour yekolo musala mais par rapport à résultat ya musala na binonde boteka ba CD est-ce que boteka penza malonga ou bien ezana ko lo mo boeka lo et contribuer à l'œuvre de l'Éternel de Bossala. Bon, la vente c'est dépendaka. La vente c'est dépendant. Exemple, la vente c'est que l'artiste a se retrouvé. La vente c'est que la vente aux enchères, net dans l'église, ba cadre mo bo na ko créer mo lo mo bo na bengsi batu nanga bato ya bien na biki na bengsi bato yo. Donc ça la vente mon na bango à partir on a des artistes qui se retrouver pour le moment vente ya Angola même ngati lelo yango les autres fodinga que ti l'album et bimate donc nazo raisonner moi mingi comme ça album na Angola c'est tout net CD na temps c'est très difficile très difficile parce que kuna netinga bilo na ça en euros parce que imaginez en euros au sel sabnet na ba France kuna ba ba ko teka na ba ngati pièce moko 10 euros bien 5 euros parce que awa 5 euros teka la nani na 5 euros parce que 5 euros ça déjà ba 4000 et quelques CD nani awa c'est teka 2550 yoko tumtem to website biso ya nani teka ape ba disque nani wa teka CD na 5000 ba tunyo so teka CD vente officielle les ara 1000 compte 1550 donc pas même $5 pas même $3 et coca donc ça passe ça passe. Donc comme ça c'est déjà passé. Ça passe, c'est difficile vraiment. C'est tout un beaucoup. Oui. Mais quand même la musique on bobe ta boza ko se retrouver. Ko se retrouver ça non parce que nzamba osunga na muke place ba ko bengisa yo. Ba pesi au moins quelque chose. Na muke on a kabuli na bande ko za na bango. Na gravi pour ngai. Il y a des gens parce que nga ba rapport belé comme ilanga na otala kaka. Ko nde ko moto ke na to beti to 200,000. Na bien 5,000, 3,000. Bon, mutema mutu na ibite na condamné pété na iba raison na bamuti. Mais tant aux moi na kabula réparti na moi bolingo pe na bandeko. Bo sala ba musala.
Mais remarque comment tu sali fort babi l'autre fois de l'autre côté tu sali qui peut live mon boy aux aïna bande qu'on a biso mususu ba accompagner qui mais le lot quand même na plateau na moni pe bande ko mususu ba accompagner au suko to ngito eba est-ce que frère babi azana groupe te on beza la ka ba groupe banzondi nga kangsa ka yeli biso ba liaka nde to moni pe lelo yeli biso liaka l'autre fois na pe oya ki pe na liaka c'est comme quand hôtel service au finalement ezala nini to yeba na anangola non nga na groupe depuis 2015 fin 2014 Tilelo dans la groupe se comprend très bien bande ko wana tozana bazali bande ko wana bazana bango baza pe parmi ba groupe na oui na boyga ndeko benga bango lelo parce que vie occupation mboka na biso tala kaka mutamta zana occupation na ime bazali groupe nanga za munene za munene musuku magena ba oyo wana otikaka ningo kenda France même ba nanga za munene non toi très bien groupe nanga za munene nana ba musuku abeta rappel timba mais ça groupe nanga ah ok oui mais na mon appel Atom c'est pour to citer quand même baba parce que il fait partie de ton groupe oui Atom c'est mais quand même tout le monde a gagné na place musuku kenda ba chaque dimanche kenda pe koyemba oui mais aza groupe nanga aza groupe nanga parce que ba biloko wana ezaka ba vie ba condition vie ba conjoncture ya batana biso mboka na biso moto pour se positionner penza eza mo passe donc le quoi za likabona ye pona bi ba ko préciser aki problème musala okanga bango pe non nga kanga mutu te siko ofuta bango ndo tambwa na bango bon non na futa mutu te ah ok donc na futa mutu te o ya kande to kabula parce que même nga moko muta futa nga nzambe donc biso to futa mangana o to futa miliwana ouais ah yango to sa ba kena ba banzonzi ba comprenez hein non na ezaka lisolo na yebisaka bango kanga motu te mais soza na occupation na yo lobi en tout cas président jour boy na ozala te na za musala na osala no oza libre siko basenga ko permission de bakendo beta pe na ba orchestre na mususu oui ok nyonso na yebaka siko oli ya ko kangeli so lelo non bango il y avait deux jeunes sœurs ba yembel biso très kitoko makasi voilà très bien baza bande ko nga ban na na kati ya groupe to ok ah baza pe kana kati ya groupe na yo oui na kanisa mususu baza na ngambo ya bima lelo loko bima pe to apembe na place ovandi non baza na groupe yone na biso groupe na ngeza munene donc toza na plus de 20 quelques ah ben oui toza belé baza ki belé mais okoka conduire comment dirais-je okoka ko encadrer bango ndenge nini pona babi bana ngola ni tout eza tellement pas si surtout na ba pagano baza na kati ya ba groupe na biso ba bongana na bango pe bien te ba bela bien okoka voilà donc mi tout na bango petaka nango pa bamba do ba pagano na kati ya bonzambe non mais bazali donc nzamba sungaka na mwanda mboto yebi to partageaka mo ba idée to partageaka surtout mingi toza bana nzambe to partageaka mingi na bonzambe et na moi matériel pour mona na ya muke to partageaka to vanda bien to za rapide et puis ba bi mutemo ya nganga azanga mutema te que son deni donc to vivra très bien to se comprendra très bien voilà. très bien vraiment mais nini susu no kadam oh yo po bangi et c'est le dame doit passer non parce que natali mission moko boye yande ko moko na yoka ki mo passer émission na yoka ki passer kuna malili mais les émissions natala ki na landaki oh gloire à Dieu ah yeah mais le bana na kanisa yo pe ba inspiration de uta na ba côté wana te ngate pizza mais to yoka bango mais na za tante na s'inspirer na ye na tante parce que sous inspiration na bango za diabolique ah OK oui le quoi moi on n'a pas fallu ne lingsa parce que nzambe aza source ya toute inspiration on est sur biso na loba pona kananga on a biso nzambe a source ya toute inspiration quand tu prends la Bible nga mélodie la nga jour nzembo yaki on a vu moi piano na ngana moi guitare na ngana na mekarabo nazo pesa bango ah boy na tant que to sangisi yango tant sangi bango ah nzembo mai oh mai donc les arabes ba inspiration na ba mélodie nga ya bongo na texte na balisi yango esili Pono comment que banyango netka na accuser na rythme oh beteli biso ke non beteli biso elo ka fali o ya ki bien fuka netka ozobanga pe rythme na yango bimiawa yango te na éviter peut-être ebeteli nanga na éviter mais jour boyo kango pina version originale ben cinématiste ba betango boyo kango pende muso eza ba mélancolie oyo notre sœur muso sa bimisi ba mélancolie mo bona ah gloire à Dieu na yeke ça lui bien donc biloko wana ezaka ka eza nango biloko ya kati ya musique parce que musique ezaka
communication ezaka penza monde moko boye so za oyebi ko nager so za mbi sebo nager batie na mai il faut nager donc il y a nager déjà parce que a message na mai yango ezaka bon donc tu déjà faut nager donc à se retrouver na place yango ezaka bon musique ezaka bon so ezaka na ke milieu na yo obimisa eloko ezaka au sale forte oui. Mais na kati ya musique angolaise ndenge boza ko évoluer album ya nani déjà oyo tali penzo omoni que non ils ont la bonne voix et puis na bonne marche album ezebele ndeti ya nani de ande ko no mo boyo apprécier pe ya basi to mibali oyo omoni que non abimisi pe album et pe si pe makambo bana nzambe surtout pe ba pambola bandeko ezebele lokwa ba sœur Clarisse baza na album eza bien très bien ba frère basé belé banzembo misusu on a tangi te bima be c'est Clarisse bo antoine bolimbi sanga on a tangi en tout cas album mais ça venait belé baza venait belé album mais ça belé a bien penza donc les autres lui ko kangote na surtout na aya ya Ntimba Robot parce que le fond Ntimba Robot yende baloba mingi bokokana mingi wala toyebi ha bomoni da ilomine ka balobaka na fond Ntimba Robot baza kokokana. Là, tu as un côté na faire un timba robot lelo, mais moi nzembo ya frère moko pe o maîtrise ape moi mengi. Pour n'habida une fois d'abord yembe la open nzembo mon na plateau on a vu que tout ça partout le moyen tous selon moi image wana yoka notre frère azala na plateau na biso pe yemba déjà nzembo ya frère Rodriguez Sakidi. Nzembo ya ndeko yebi basé belé. Ya biso a bien et bon, de préférence en Angola. Pour ya ba Congo déjà bango ici bazo ko émerger na ba vent na bango. Angola tout ça ba ndeko belé le ko ndeko de Deus le tumba donc ça va nzembo bien bandeko Delphine ça va nzembo bien nzembo Illumina ça très bien. Oyebi pe moi une partie un morceau. Banzembo na yebi Tokoyo ka moi mon kekaka. Na yebi donc les obonga neti ya ndeko de Deus ça até quando do banze mwande ngwana na mona awa nzambalo bozana na problème c'est que quoi bon tala o mona ka bolingana na ba kombo ka boyebani ke na ebi frère Ntimba na ebi frère Vemba na ebi frère Rigo mais na banzembo na bango frère Vemba c'est mon frère à part non ma musique Isaac Vemba za frère nga poto melele lebele moko OK ngana oui maman na yaza mama kulutu nga siko tanga la botami maman na bango maman na nga zaki malade alors maman na bango ta boko linga bo bébé na nga donc ngani pa to mena libele moko mais nzembo no yebite non na yebi oh nzembo ni na yebi ça va to pesa moi morceau mukeka moi morceau mukesi azana ba nzembo belé 5 ans compositeur oh ka yo yebi muke wana ebele na yemba ko tumusuna na gravango te kasi to sina lote akoma kili konzi ya mungwa kozanga botosi ememi bato na liwa nzambe na nga ngai na kumisio ngai na netolio nzambe na ngai nzembo ya Isaac Vemba akoma banzembo ebele ya bien kuti na kamora ndeni agrava banzembo azana banzembo ebele ya kitoko ebele azana banzembo ya kitoko mais na milieu angolais awa ya surtout gospel poto lebela ma gospel mais oyebi ke bozo ko évoluer te bozo ko avancer vraiment te poto loba pe moi très bien bozo ko avancer to yebi yango non toza ko avancer parce que gospel angola ezaki boyete ne to comme lelo quand les aki pena po bon émission lelo na télévision émission na gospel ezaka passe pratique la bino espace bo yemba ezaki très difficile mais lelo pe to comme na privilège to comme leka nga dernièrement temps leka na TV Zimbo donc bango tellement yebi musique gospel yaka la bandenge moko bo nga na kenda na compliqué programme na bango au niveau la tchanga premier invité na kenda mamoko likolo si na kenda likolo bango me singa rédacteur na bango moto ya production na bi obebisi programme pour biso to ke bino musique na bino gospel na OK na yamba moko moto tina kata salle wana donc bango tout wana programme beba donc biloko wana kalezala kité donc lelo bino bango ko apprécier musique gospel donc ezokende évolution ezate d'autre part ezaka ke biso na biso tondimana te ezana oyandima oyete oyandima oyete oyuna donc to bazandier bato bakangama oyena intel bakangama na wana bakangama na wana
donc ezala mingi ya mpe boye bana banzembo te mais nga pena azanga na moto na kangama te nga azana nga moko kaka yo zana oyo moko mutema pembe mutema no kutu non nazalaka bien na tout le monde nazalaka très bien na bamise nyonso gospel tozalaka très bien tozala na ba très bonne relation baactivité na bango tout mpe nakendaka donc nazalaka nabeta te nakendaka nakeyoka moninga natali mpe si sagit nasombi basede nasombi mpe sede na nga toza wana totinaka mosala omiya koyeba nzembo omoni nzembo ezalaka problème nzembo ezalaka omona mwana ata mwana moke au fur et à mesure azoyoka nzembo wana trop eyaka nzembo ezalaka bongo fo bandeko na biso tosala bapromotion tosala bapromotion ezala mpeke ekota na motu mpo nazo raisonne yanga moko kutu yanga moko nde aza yanga moko raisonne yanga moko natindika yango andana lukona bandi so ya yo omeke epianga musala yanga moko na tano ebele donc bandeko bo faciliter musala biso tosala promotion banzembo na biso mo nzembo so comment ça promotion et comment les quatre et ça là que na leka bona yoki on a leka bona yoki et vanda nga isa kinga na sala effort parce qu'on a comme obligé na ndo yoko su ya yona travailler ngo e ko pianga musala po yanga mo non na sisi musala te ai na so su ya yona vandi sa donc bolimbisa bandeko na zolo bateke ya bino na boy ko kotsango e kotana mo mais ba Moïse matuto ezokotana ya ba lombongo ezokotana ngo ba Henri papa ezokotana ngo wala ko sans problème non wala pena ko kosate ba Henri papa et comment kotana ne toyoka ngo na nzela mais na zora tante donc balimbisa penza na zora tante pour musala banda sudi depuis na se focaliser pour na groupe donc tant pena comment mukie na zo nze même l'église comment on le biso ah boy l'église banze ba Henri papa ba boy ya Moïse matuto ezala rapport na travailler ngo na ye soka ye atozora pena ten travail yango mo ne vandaka donc sans quoi on va vendre péter. Merci beaucoup Faro de guest nabito OK mana na chuter parce que ngonga ezangonga mais ça l'abso critique juste mi ballet ya musique angolaise gospel place bino bozoko est vrai juste critique mi ballet capo et ça abso plaisir toi ba peut quand même ko renforcer musa na bino na ba critique au bino bozoko à ko repérer critique ezara que tout se supporter parce que il y a des ceux qui ne veulent pas supporter les autres. Donc ils ont nous supporter faiblesse baninga. Alors yo comme faiblesse moninga ke aketonga ye, akebeta masolongo boye, amoni moninga imba bien te basali ngo cliquer, yeko toujours wana imba bien te. Ai na concert moninga surtout loko yo. To na concert baninga ils apoto tindika baninga. Mais to yete ke to comme lokola ba inspecteur, totala ke afaliaki kota basse côté ya solo wana eza mabe et moi de la bango de miton donc boye boko menina ba kayibo ba biki rouge boko jara non OK faut tout se supporter so moni ke ndeko na afali na concert pour ça na nenga bolinga tout ndeko on doit bete concert place bo sala ki bo mais prochainement bo sala ngo bo au PSP apport na yo sungaye balasi la musique na miso comme fort oui alors que Shalom, on appelle Peuple de Dieu et Landa Ibiso pour numéro de contact. On a au bazar pour ça quand même bâti à mon colotte, on a musala oya malamu ya sekedi da. En tout cas, bo chapinza. Bo chap bo colotte, on deka lo bien bo chapinza mon colotte. Musala ngoza pasi. Biso bana nzambe yango Jésus andor lo ba parce que bana mukili baleki biso na mayele. Bato mukili ba soutenir la musique na bango makasi hein. Bachaka mbongo o nani oliye bo soki ya nani oyo ake bache paquet. O tu na pe ache paquet mais oya biso ya nzambe na yebaka te bato mbongo tozalaka te nzambe pambolaka to pambolaka te bazali na bango bakenda obimisaka na kuku ko na bakote mais boyaka bolukaka pe biso alors musalo ezosenga mwa apport na bino mwa muke na bino ekosalaka musala ngo tombama ke botongaka biso tala misia nazo tambola bino ba bato azotambola mpo bozotindika biso te alors botindika biso numéro na ngai ya contact eza plus 244 923 72 88 42 na Facebook ezaka Rodriguez Babi Rodriguez Eduardo Babi au monde na Facebook donc numéro na ngai ngwana eza pe ya WhatsApp plus 244 923 72 88 42 donc 923 72 pour en français 72 88 42 Alors, que Shalom? Shalom, on a pasteur Vemba, pasteur Babi, qui est mon père, ma femme Nananzila, peuple de Dieu, papa Benvindo Kileke, donc Jofis, Babiro Nanga Jofis, Ndeko Mukulu, papa Eric, en tout cas, Nzamba Pambola Bino, Nzamba Babiro Nanga, manager Song.
song malungu tuka nzamba pambola bino amen ngala pamboli pe madame madame MTV La Grâce en tout cas merci M La Grâce TV musala kitoko bosala bandeko ba cameraman en tout cas ba réalisateur en tout cas musala kitoko bandeko nanga ba sœur mibale na kina bango moko komona Ilma Fatima mususu Ilma Ziniuda zi donatamu yana fa na zi na fazi bango mibale ka fazi kaka basala musala kitoko basala couleur otoluka na cœur donc kitoko makasi nzamba pambola bana musala malamu et puis ngape na lobi merci na madame Rodriguez Babi hein madame Nana vraiment azozula biso soin ya papa kitoko makasi wa mon kola pambola alors merci na Junior Boula Babi hein dans mikolo ba benga les petits boss quoi ngana benga ke imbondero yemo ngaye benga ke imbondero donc imbondero zelo we pika maka ayebi komba imbondero banda kala imbondero dans les petits boss yamba biso na restaurant na awa na kati ya Bima donc Bima Palanca pona ba uba yebi pona soko uti sanatorio ozokota madoso comme ka Bima église ya Bima dépôt église ya Bima bon na ka restaurant mon place ezo yamba biso mikolo très propre merci na Junior Boula na moni pe ba travailleur nenyo so ba gérant ya Junior Boula awa donc ba bengi na kombo ya Israël Mobiala donc azato tomo zo so la pe bien donc so moni merveille ba umeli awa donc pour yende mtas akotaki moi trop hein merci pour l'accueil encore là pambola bino na accueil na bino je dis merci na Victor Mwanambuta depuis Brésil na moni pe wana pasteur Philippe na maman Sifa mananga ba bureau na nga France président Mobiala Mfumu wana ba bureau na nga France donc bato vendre ma solo ti siko ma solo za vendre malgré vanzele quand même ma solo na nga venez vendre na France donc président Mobiala Mfumu na maman en tout cas boumela merci beaucoup. Merci beaucoup. Alors, papa Philippe, na maman Sylvie, na Lingabi, toute la famille vraiment na Bkata Brésil, je vous aime tellement énormément. Na moni pe Kijo Archie, na moni Bongo Adama Domingos, hein, l'homme luxueux, na moni pe Sakimaya Alberto, namoni Bongo Baro Mano, petite sœur nanga propre, hein, babi c'était de belles filles, Carmel Miezi, hein, la métisse noire, gros bisous nayo, parce que babi yenum tous à force, à grande sœur, hein, à soutenir grande sœur à 100%. Là namoni pe Fabrice Mavondo, hein, Fabrice Mbena, oh, mon gros bisous na lui non, na linga nomi. Donc vous avez tellement belé à kolinga merveille à soutenir Moussala, au bon continuer à soutenir nga, Moussala ngavuma bola mingi parce que les qui na bino azo préciser ma ba soutien na bino donc ba abonnement na bino et que ça là vraiment kitoko makasi akapo a présenter ki biso image kitoko to question merci et puis bino nyonso na sengi juste so bo moni image bo liker donc bo aimer bo commenter et puis bo partager et que ça là biso vraiment hein ba grande fille et puis na ba grand garçon na tiki bino na frère Rodriguez babito quand juste un petit morceau poto kawana frère Rodriguez. Kolo Yesu nangumba melio pozali nzambe yakosangisa te ozali nzambo yakabolaka nkembo na moto te nzambe ya masano te po nzambe na yo ezotinda nagumba mela yo Natamboli kombo nayo Ozanzambe ozana makoki yakozalisa oyezala te nzambe ya bakufi te ozali nzambe na bomo maokili esalema na liloba na yo omimonisa kana elongi ya moto yango mbe lelo ya mpongo lobi elongi ya nkosi na ngumba melio okonfonda logika mokili na ngumba meli nzamba bomoye matomboli
Mama Yahweh nanga Yahweh oh na tomboli yo Yahweh Yahweh oh Mama kola Yesu Yonde mai yango Yesu we Zambe nanga ye Bolingo motema Yahweh oh Mama kola Yesu Adanga la komina suka ya ye Suka nanga inde Ebandeli na yo Yahweh oh Mama kola Yesu Adana mbeto l'hôpitalo Yahweh Jova Rafande Mopesi ya lobiko Yahweh oh Mama kola Yesu Biso totombo liyo Yahweh nangai bolingwa motema Yahweh oh Mama kola Yesu Yonde eyano ava motune zala shilo Zambe nanga nakumisi yo Mama kola Yesu Yesu aza eyano ya mituno yo na tunete Yesu aza na biyano ma question nano kuta elio na bongo na yote mais Yesu aza déjà na réponse nango amen.